Oyo yo eza mpona tout type de peau. En tout cas, eko aider contre les rayons UV. C'est très important. Soki opakola yango, okoki opakola yango, osa na besoin te oluka lisusu obakisa crème écran solaire, parce que eza déjà incorporé na kati ya lotion na yo. Omoni, c'est pour tout type de peau. Donc soki osalela yango, ça peut t'aider. Alors par contre, bato balingaka aopakola yango na moi, c'est normal, c'est juste pour hydrater. Alors par contre, soki olingi oéclaircir na peau, quoi, faut ointégrer baproduit mosusu oyo eza éclaircissant. Ekozala sérum, ekozala tube, ekozala tout ce que tu veux, juste pour éclaircir peau na yo. C'est très important. Oyo eza mpona bato bazala mpo ekauki, mpo ebebi. Donc kokauka, c'est déshydraté. Ebebi te, mais c'est déshydraté, mai eza esu te. En tout cas, c'est très important. Okoki osalela Nivea oyo esali bongo na beurre de karité, ekonettoyer.